Telenge Ngunza Mvuluzi. Bakobanda wapi? Yelusalemi. Eh? Bosi Nazareth. Eh? Bosi Nazareth. Donc alobi ke ndete Yelusalemi e Nazareth eh? Zone. Samaria. Badirigeant nzembo ezali Yelusalemi imbanza yo yapa Nazareti nsiya nsilulu Betelemi mpata vata vavanza. Nasuki kaka wana papa. Mais pardon papa, likambo oye kobimisa likambo ya papa Zako na papa Alphonse papa. Soki naloba Nga likambo. Nazo koloba na nga histoire. So, merci beaucoup. Nga nazo koloba na nga histoire parce que likambo ya papa Thomas Ntwalani ebimi, bamosusu bakokanisela yango na ndenge soki ya mabe. Donc Nazareth aza ko reconnaître Yelusalemi nkamba. Tango alobi na ndako ya Nzambe, ndako ya Nzambe ekomi ondire mwa mobulu na ndenge nini ke papa Kiamosi alobi verite ya Yelusalemi. Pe ndenge atumbolaki bakombo ya bato oyo ba derangeur na kati na Yelusalemi, kasi baza kolanda Nkolo Yesu. Sika eye komonana eke na suka suka fete esili, ah, papa fo amata na mutuka po azonga na nkamba. Ah, me awa tobongisi biloko ya kolia na ndako ya papa Kiamos, papa akende kolela kuna. So balobi te, kuna kokokende te. Papa Kiamos azwi micro atomboki. O bolingi nabimisa ba secret na bino bosali. Papa Mfumu Mbanza akende kolia na ndako na nga te, mais aza leki na nga, aza mpenza leki na ngai ya famille. Papa Mfumu Mbanza alobi tokende, toke kokota na ndako ya papa Kiamos, biso nyonso tokoti na ye moko papa. Ah, botya biloko. Ye atomboki, tiens, boya kopekisa papa Mfumu Mbanza alia na ndako na ngai te. Mais si nayebisaki bino nakobotama ngai nazalaka mokolo, mais na likambo oyo ya Nkolo Yesu nakuti kokopusa nakutu pembeni na ye te. Ingeta papa. Oyo bozalaka na kati ya ndako boyebi. Ingeta. Aye aye epai na biso. Me beno bana batati dalunga na mbe ingeta. Oyo papa Alphonse mwana papa Kulutu, papa Zako mwana papa Mfumu Mbanza, papa Mbenda ba, bana bami beno lo bana bami kaba luhuniko. Donc bakosa bino te, bolanda tata na bino ndenge aza kotinda bino. Boyebi te ke ye Nkolo Yesu. So tozo papa, toyebi papa, ndenge atie bino pembeni, ndenge atie bino pembeni, bozalaka na ye tango nyonso, botikaka ye, botikaka ye te, bozalaka tango nyonso pembeni, po ye Nkolo Yesu koko na bino tata Simon Kimbangu akozonga kaka na nzoto na ye. Esika wana alinga koloba nini? Papa, pardon papa, kaka ndenge touti koloba ndenge papa Dialunga na bandaki kotinda ngai. Non, ngai natuni yo question. Ingeta ba- Ye papa kia mos tango alobaki ke oyo bozo komona tata na bino pe ye Nkolo Yesu. Koko na bino tata Simon Kimbangu akozonga kaka na nsima na ye. Ingeta papa. Alingaki koloba nini? Alingaki koloba ke tata Simon Kimbangu azali kuna na bana ya ba papa baboti na nzela ya papa Mfuma Mbanza, papa Dialunga na Kiangani Salomo. Ye alobaki na nga lisusu, abi tata azali kuna, kasi ba mindele babebisi bana mosusu, kasi tata soki akozala ye moko akokoka te, kasi yo Kimbangu di nayokaka ozalaka na papa Zako, zala kaka na nsima na ye, po ye azali chien de garde. Ye moto ayebisaki ngai chien de garde ya bokonzi ya Yelusalemi. Yango nalingaki nabakisa makambo mosusu ezali, me bolobi ke makambo mosusu na chambre ya chambre ya salo ya salo. Alobaki na ngai papa Kiamosi, chien de garde. ya bokonzi ya Yelusalemi, kombo na ye Papa Zako. Papa Kiamosi Butayi alobi kolongwa ye pembeni na ye te, nayebi ke ozalaka na ye, zala kaka wana tongo pokwa mbula moi, zala na ye. Merci beaucoup papa. Donc na mokolo wana ye alobaki ke bino bana bozo kokanisa nkamba wana me eh me nkamba ekoki kochange te, nkamba wana nkamba kaka Yelusalemi idina kadi nasobako. Voilà. Donc Yelusalemi ekochange te. Makambo oyo nga nalobi papa, yango wana nalobaki ntango batushaki kombo ya papa Tumba Ntwali na papa Kiamos. Oui. Donc makambo ezalaka na 1993. Ingeta papa. Nde yango wana mama ya likambo ke biso bana to néglige Yelusalemi te. Nkamba ka una sobako inkamba iuna ka Yelusalemi e Nazareti mpe kati sobako Nazareti kuwanga ko donc ya lotuna biso kaluwanga ko tata yalunga na bukalomanga mna sambu kyani kumba Nazareti ka ikondwanga ko Bon. Donc atunaki biso awa papa Mfuma Mbanza na libondeli na ye azobosana Yelusalemi te, azokobosana pe Nazarete te. Ingeta papa. Donc papa yango kaka na tie commentaire ndenge nayokaki kombo ya papa Thomas Ntwale na papa Kiamos. Kiamos. Makambo ezalaka 1993 nde yango wana papa apesaka biso malendisi Ingeta. na likambo wana biso bana yango kaka na complete papa. Merci papa Mbenza, tomoni clair. Beta maboko. Kimbanguisme oye. Oye. Yerusalemi yango oyo tozali kotonga. Ya mibale tolona tobokola. Yerusalemi akoki kozala na nzala te. Azala na nzala te. Biloko ekouta wapi? Na kolona na kobokola. Kambo wana tosimba yango. Partout tozali kosala bilanga. Soja, madesu, masango, loso oyo toza kosala. Bateau de pêche tozala nango déjà ezali ba mama basombaki. Tozobongisa place tobengi quai. Ba tata ya Mwanda tolobaki bien. Bobonga bongisa place. Ti lelo na basali te. Oye na boma bongisa place ti lelo na basali te. Lelo oyo na Matadi pe ti lelo na basali te. Kaka Nkamba, Kinshasa pe na nazali te. Sikoyo permission si tozwaki na l'etat bisika nyonso bato si ebandi deja kosala. Majutu nga moko natindaki. Bosepeli bien, bosepeli te? Bosepeli. Oyo bazali kozwa mikolo oyo, est-ce que tobombela yango wapi? Ba place toponaki biloko nano basali te. Tokosala ndenge nini? To féliciter Europe. Tosengaki camion ya liboso eyaki. Tosengaki ezala mibale esombami deja. Tolakisa bino photo hein? Ngeta papa. Jombali lakisa bango photo. Ekomi mibale sikoyo biso awa toza na retard. Oyo ba mbisi wana tozwi totia wapi? Toteka yango kaka. Beta maboko. Emonani. Oyo ya mibale nde yango basombi. Epesi biso esengo. Retard ekomi na biso bato place ya kotekela. Place banokomisa yango. Totika na biso kaka. Te. Ba pasteur na bino bazali awa? Ingeta papa. Bayoki be bayoki te. Bayoki. Retard eza epai na banani? Oh. Te kolongola te toteya bango. Voilà. Soki soki olongoli bango tension ekomata. Balongolaka te. Kabawanga ko. Makelika. Bwabwau. Ah. Aïe, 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 aïe. Makambo tozali kosala ya minene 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 oyo bozoloba ke ah, ah, mais non ntango tokosilisa oyo tozosenga eyaka te eye eh. Tout d'abord totosa tosala misala bazotinda biso nde kuna makambo minene minene eye komonana ozoyoka o oh, jeteki apesi boye dirigeant apesi boye koreki apesi boye aflitiste bapesi boye faki apesi boye elakisi nyonso wana tozosala biso nyonso na lingomba ah bilaka ekotikala mo ekowumela lisusu te toyokani eh? Ingeta Toyebi ke bozwi ezali mpasi me nzambe akosalisa toyokani Ingeta alors bapasi na biso makambo na biso biso tosupporte kaka nzambe ye moko ayebi parce que lingomba toza kolanda nzembo toyembaka balabala musielu faki pesa no balabala musielu longola biso pongi faki longola pongi oye! Comité mixte oye! Angola vie! Merci Faki. Nzembo elobi totuna nani? Ay, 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 ay. Soki okwei osali nini? Ndenge papa Wumba alobaka moteyi mokati ya mbila kwei na tongo apesi mayele na nani? Oyo bakomata na pokwa eh? Yango balobi tuna Israel oyo nyonso tozosala Nzambe azali kotala. Me suka likambo ezali bi ezali te. Eh. Sala na yo. Kasi ozobosana Nzambe azali. Kuna nde pasi eyelaka. Awa na mokili toza bapaya. Tozongaka epai ya tata bie tozongaka te. Eh, moni esika to mateyi ekoki kosila te. Ndima. Soki okufi ah mateyi esili. Esika totelemeli nde yango wana tokokende ndako ya Nzambe. Pasteur akosala nini lelo? Akoteya? Heure esi esili te. Na kombo ya Tata, ya Mwana pe Tata Molimo Santu. Merci Nzambe na biso kopesa biso maloba. Programme tokolanda na ndako ya Nzambe ekozalela boye na mokolo mwa lelo. Soki tata moteyi atelemi, asengi nzembo ya bato nyonso, libondeli ya liboso, sima ya libondeli ya liboso akotanga directement mibeko pe les 12 preceptes. Ba chorale nyonso bakoyemba mbala moko ndenge toyembaka mokolo ya mercredi na vendredi. Kuna na suka soki bayembi libondeli ya bato misatu ndenge ka tosalelaka yango, toleki na kinkaila. Sima ya kinkaila tango ye akozwa lecture ya Bible atangi directement psaume telema tobondela. To attirer pe attention ya moderateur. Ba communique peut-etre moko to mibale toleki mbala moko. Pamba te na libanda makambo pe ezali mingi. Lelo ezali mokolo ya mariage ya papa Simon Kimbangu. Tokokende kotala yango kuna na libanda. Remise de cadeau pe ezali lelo pe ntsinsani lobi tobandaki nde kobanda nanu tosali ntsinsani te. Donc makambo nionso ekoleka na lombango na banza toyokani papa. Imana tosadila munzwa Nzambe. Ok. Donc batu ya mariage mwa theatre oyo tosalaka ekozala te, biloko oyo tobongisi ezala ba cadeau toleka nango mbala moko na ba marie tokomona bango na ba parrain na bango soki pe bakozwa ba parrain nini tokomona bango na defile tango tokoleka na defile tomoni ke ah papa Simon Kimbangu ye wana na mama Mwilu na ba parrain na bango. Ah, ya biso hein? Ingeta papa. Donc théâtre donc. Théâtre. Papa, ntango bakoleka na defile papa, eh. Kuna nde tokomonela bango ke bino wana bozali koleka. Oyo esalamaka na Gombe Lutete. Ingeta papa. Na comprendre. Fareki oye. Ba cadeau ezali bi ezali te. Ah. Tela kubafle zimbondo za kunima. Ezingu ituna. Merci tosilisi na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen. Kimbangisme oye! Yambo totonda maloba ya Nzambe na biso, tolobi boye, soki papa abondeli esili, Kuna na suka, baoyo nionso toye na biloko ya kolia, tokokende kotika kuna epai ya papa Dikisi. Tobosani pe te oyo tosalaka, sani ekotiama kaka awa tozali, mwa oyo nionso tobongisaki mpo na mwa dejeuner ya papa, totie na sani, sima nango tokoti na biso na ndako ya Nzambe. Bika twakubikeno moko. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu tutambudi kwa Tata Nzambi muzola kwa se mwana e Tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye Tata mwanda velela. Tobondela. Tata Nzambe Nkolo Yesu Tata Molimo Santu, bobatelaki biso na butu, bobatela biso mokolo ya lelo na mikolo ezali koya liboso. Toyaka na fete ntina ezali mikolo wana nde tosengaka na Tata Nzambe bobikisa biso, bolimbisa biso na mabe oyo tosalaka. Liwa eleki mingi, bamaladi mpe eleki mingi. Kimia mpe tozali kosenga mokili mobimba mpo totambola malamu, tosala misala oyo bozotinda biso. Kasi toza na mpasi, mikakatano eleki mingi, bapasi mpe eleki mingi. Silisila biso makambo nyonso ya mpasi oyo tozomona mokili mobimba. Ndenge olobaka ete ekeke ya mine, quatrième generation, okoningisa mokili. Tomoni na miso oyo ezomona na biso, ezomonisa biso mpasi. Silisa yango na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Diansuka lwendeke mbote. Ba protocole, ba protocole, ba protocole bobongisa ba protocole. Ba protocole basani. Ba protocole, ba protocole. Basani mosusu botambusa yango, basani mosusu botambusa. Basani mosusu totambusa yango. Basani mosusu totambusa yango.